Na mwasi no. Ah. Betanga. Abeta. Yango na biso betanga. Babukola wako so tamona ye. Te non mais écoutez, on a boma. Ah bon, on a bomo. Boma ma. Ah bien bomo, na bomo. Te ne Ka. Mon frère, mon frère. Écoute, niveau oyo ya komata mpenza ti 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 Et puis na ndako na nga, non mais c'est quoi? Nayebisaka ye tobunda na balabala te tobunda kati ndako na ye. Non, DJ, DJ. Esi na kati ya ndako na ye. Oyo ekomi menace papa. DJ, ezala nano mingi okita nano na moke na se na si na respect. Okomi tia tuma na lesi boye nini yango ata yo moko. Sikoyo olongoli torse nini boye elakisi nini? Alobi boye. Elobi nini? Kado yangi nango mpo na mwasi na nini? Mpo na mwasi na nga. Soki ezalaki yo ngo ondima ngo te. Comme il fallait pekisa mwasi na ngai. Eza malamu. Awa eza ndako ya Pierre. Azali femme, azali homme marié. Voilà chance po wa papa supposons que soki mwasi na ndako. Tala mais fashion. Il suka ndenge. Quelque part peut se positionner papa. Tokita na se, hein, tosolola yango na ndenge ya bien. Tosolola nini? Tokosolola toke yo nde. Hein? Solo ete fashion. Solo ezolebisaka kanda, ezolebisaka kanda. Ete papi solo yango basolo solo yango. Tokende tokende banda tosolola bien. Omelaka nini? Ameni. Olamaka nini? Amela gene. Agene. Agene. Facile à protéger. Hein? Papa, papa, mmh, papa, agene. Il a gagné 2 litres. Okopesi yango 2 litres. 2 litres, 5 litres. Jika, oyebi. Sommet 5 litres. Jika. C'est non, pesa. Yo so basomela ye. Bon, nabi ka mwasi non. Natiki pe na olanda so. Siko makambo boye Pierrot. Obiki. Makambo boye biso to Oyo so kanda na wata biamba na balabala. Nazala na kalma. Abuko mo répéter. Papa toki osola. Toki tosola libanda. 5 agene hein. Bien. 5 litres. Dis on soit calme. Non non non. Apesa 5 litres, 5 litres. Ah 5 litres. Tuko tumona ndako. OK. Bon, osani. Donc biso pe boye te mon frère. Bongo tumbanga. Ya tumbanga. Ah. Ya tumbanga. Papa yaka. Papa yaka. Azalaki yawa. Ya tumbanga. Azalaki yawa. Atumbanga oui. Ye, ye papa yaka. Nabi atumbanga. Azalaki yawa. Ye nabi otumbanga. Somo somo tumbanga. Afinga sima. Te. Te. Afinga te. Te. Azokomisa yo. Afinga te. Toke bata solo. Pasha na so so mbanga. Yaka. Nakomba ko petit. Yaka. Petit. Nakomba ko respect. Petit attention. Yaka na mpe. Yaka na mpe. So so Alors non. Osa makambo ti. Bon bon bon. Pese pese pese. Mokolo ya kotumba nyama Ah, nabi otumba. Mbangi ebomisa papa. Bon nani? Nakono ba. Nakono kono na. Nakono so so ma. Papa, comment ça me comment ça me franchement. Biloko wana. Maman boni. Tangisa biso. Papi Madoda, Papi Madoda, oyo Genève. Ayebi biloko na yo. Metika ete azobela azobela kibeke dérange makasi yazokende azoma traitement omokangi minoko ezalaka te te soki aloba soki azobela kibeka wana balobaka mingi te malembe. Nani? Toki boye nini yango Pierrot? Ouais, hein? Bakiti panzani panzani nini? Toki Ah, makasi nini? Oui, non, c'était juste quoi. En fait, nazalaki na se, na mati, nakiti so na se. Yango nde kaka etokisi oyo boye panzi na bakiti. Oui, non, parce que na ngai ngamo nabongisa mpe mwa babiloko mosusu. En fait, na bande na libanda, nabongisi, na ngambo nabongisi voiture, hein. Na voiture etikalaki mosusu na jeep wana na tie, nabongisi ba poussière na se tout. Nazongi bato baza te. Me nga nakutani na bacamarade mpe na se. E ba banani? Nakutani na papi fashion na motu mwa mokuse boye. Mais Napeki- napekisi kofongola bango. bango nyonso toki makasi. Nalataki papi moto mokusa alobi nano te. Nakutani na bango na se aloba na ngai. Te mpo na sens nini po bato mikuse mingi bazala na baproblème. Mais dans le sens, à cause ça fait eloko te, hein. Eloko te, c'est bon, ok déjà. En fait, c'était juste kaka papi. Non, toki makasi. Non, ça va. Non, tika na bongisa. Non, je peux le faire. Tika na bongisa. Na nga una bangi na eh mama oya okuta nga. Mais okuta nga peut-être. C'était déjà une neti omoni okangi na moto mokusa na okangi ah bon ape pasi mpona koka bilongo na bango bakopana kopana bato mikusa nyonso. Papi nde ezoya ne awa naolinga te, nagangeli papi papi. Alors lelo na na sango ya malamu olinga na informe bino, koloba ke nakomi prêt na honore mwasi na nga Aminata, nakomi prêt na honore famille, c'est-à-dire biloko nyonso ya libala eza deja na. Sikoyo yo mpenza Nzau okei okulisi biloko, ngai oyo son père nazali nayibi likambo te, yesu okulisi biloko. Ton père papa, en fait nga nayebisaka bino ke naza mwana mobali, nga naza bougie, natelema na mai ya miso ya bato te, natelema na mai ya miso na nga moko, eza kotuta tolo te, ozomona. Misapi oyo esangana mitano mpona mosapi moko boye, moto akoboma nsili te akotia. Raison pour laquelle nakoki obala mwasi nga moko te, navandisi bino. Eh, wana obali mwasi yo moko. Place wana sikoyo. Wana osali yo moko. Okuyi ata ata couche ata nini na ngai ya pamba ikota te, ase aloba obosana. Bon, basali L'appel toi, maloba ya Minata alobaka te, biso tozala bandoki. Est ce que bandoki ya koyebisa bandoki batia eloko? Wana eza bazuwa Minata, wana eza bazuwa Minata, bona na biloko wana. Ya Nzau. Alobaka bongo te. Omba yoka, yaya ye moko alobaka ke yokana. Libala na ye, moto akotiele ata 50 franc aza te. Po tozala Ye moko bandoki. nde moto akosala yango. Mpo tozala bandoki. Mama. Mama alobi lokola tozala bandoki, moye akotia mbongo na libala na ye eza Apesi te bino mpe mpo tokoboma message. bana na ye. Bosepeli mpe boyoki esengo. Pardon, papa. Makambo nalobi eza makambo ya osilika te, wana eza Papa. kosenga te, tolobi kaka. Papa, pardon. Nayoki bino trop. Nakomi abe nanga nye nazosere moka. Ya Nzau alakisiki capacité ya mobali na ye. Basali. Sikopi nayebi te. Papa, ata associé te, ezaka toujours papa na ye. Ntango moki makambo ekomi prêt, monika azongi toujours na makolo na ye, yo papa na ye. Toboyi te. Sikoyo yo oloko Ça va? faut encourager. Non, Yo oti combien? Natie eloko. Ata alikasu, Yaya alakisi. ata alikasu, yaya aboyaki batata Ah, te. mpo bazala Kosala bandoki. biloko te, Ngai hein? ndeko na ya mobali, Eh, mpo oh. alikasu yango oyo. Mama, yo ozalaka toujours Mwa contre akele yaya. yango oyo. Ozalaka toujours contre Yo ngai yaya. loba nani atila Natie ngai eloko te. ndiko na yo, nani atia abakisi ngai moko, mbongo ezalaka ya ngai, mabi ezali te. Yango ye mpe asali yango. Mabi ezali. Eza mabe. Mama na yo aza présente ndenge na se lamentaki mpona acte oyo elekanaki la fois dernière. Tu es une femme mariée, Niki, il faut pesa mpe quelques ordres na ndako yo. Basala ye mabe makasi papa, na miso no moyen naloba ezalaki te mpo baza babe famille na ngai, natikala osilika na nsima. Ntina ndenge bobotami, ntina ndenge bokoni, bandeko ya tata na basili ya kotya desordre na kekoko na biso. Dis à ton mari, tu sais, elle a regretté lorsque ti Gordi Chris autaki France akomaki na ndako ya Niki. Goldi Chris ayaki te, akomaki kuna te. Oyebi azalaki awa na Kisasa, yaya Gordi Chris, oyebi azalaki awa. Bongo na ngai. Ah, ye bongo na ye, ah. Oyebi mpo Yo ayaki te. Voilà. Po anima. Kaki ayebisaki ye nanga bogarde, ayebisaki ye. Kaki aza songi songi oyo ezali monoko wana etele ye wana, alinga ovandisa ngo nye te, kaka okeloba Écoute, makambo. Mama, écoute, osala biso fierté, obala, opesa biso honneur na éducation topesa yo, mais yebisa mpe papa, solola na baleki na yo, ndako ezalaka boye te, ndako ezalaka na désordre boye te, c'est ça notre problème. Est ce que ozala makasi wana te, Niki? Makasi nyonso ozala kotiela bakake na ndako esila yeba ndenge wana. Mwasi soki azokoka kotya ordre na ndako na ye te, Qui va encore? Ndako ekotikala kobonga te. Mobali aza na chef ya famille, mwasi aza mokonzi. Soki omoni libala moko ekufi, Nzambe alimbisaka, nazosuka te, libala moko ekufi, omona kaka mwasi azwaka basali, azwaka baréchaud, akendaka nango libala, kasi eza ndenge bakoki aza mokonzi ya ndako. Soki bino éducation ebeba bino, mbele tata na bino na famille, tata na bino bango batika mokili. Tata na bino olamukaka ntongo eke mosala nde abandaki kokende mosala na ye. Yo kaka bien, yo kaka bien, fongola matoi bien. Nabandaka kotikala na bino na ndako. Nga nde moto nabandaka kobunda na bino na badevoir na bino. Soki nazalaki kotika balese ale, mbele bobima bato lelo. Niki mbele obala lelo. Luba papa. Eza mabe. Luba. Ngai tata. Sio lobi yebisanga lobi toke tika biloko ya libala yo okende te. Lubi okenda ngai te ngai okende te. Lubi. N'importe quoi. Mais lobi papa botika biloko ya libala lobi mbongo ya fete wapi kotika biloko wapi mbongo ya fete naza prêt nga na mwana moke te na mbongo naza prêt benga bango mokolo ya lelo loba na bango te na pokwa baya kozwa mbongo ya fete balambela biso lobi tokoya kotika biloko baza déjà informé ke lobi tozala bayibi bayebi po eza kaka ke bino nalingi na seconde bino toke kuna lobi nanga mposa bafeti soni te toke otika babiloko ya libala biloko nyonso baosenga topesa bango yo bilamba ya kolata ezali yo ozali mabi sikoyo ngai na kokenda na elamba nini il faut ngai na kokenda sikoyo na elamba nini il fallait kasumbila wana okomi motema mabe wana okomi motema mabe yo ata okei boye na nakoti ayoka ata ndenge ozali boye na matofolo oyo mama moto azokende kotika mbongo azokende tika mwana akende tika biloko atindeli nga kolia ayebisi nga kosimba papa ezali so nakabona bino awa nakokende eza elamba ya bino nyonso soko nalobaki te soko nalobaki nayebisi bino na prepare makambo nyonso bino moko ya motema moto feti nde feti nalingi otia maloba nalingi otia maloba te ozala mobebisi akoloba nini atie nini nga na koko oloba cotisation na ti te wana ngai nde nabikombo na nga na kati etali est makambo kombo na nga eza asutena ye na makelele na conseil kozanga kotanga maloba yomba yango wana etindi ye biloko tikalubi lokola mwana kati akati likanisi wana ngai nasepeli tokende na mais yebi mwana yango nazomona ye te mikolo oyo ni nzau biso tokoki kobala bangala bakoki kobala batia lole mbongo abeta nani fokodisi aza mpe mongo nzembo ya mongo nini ayemba mama ye aza frère loba toma lokofu oyo ayemba mokili ekomi mama Comme ça demander à un peu, soit je ne sais pas. Or, eza nzoto ya moto nde bazotuna yo na bango bokeseni te bango baza basi oyo oza mwasi nzambe asali yo ngolu oyoki maloba na biso baboti na yo ohonore biso obali tya ordre na ndako na yo mama zala mwasi ya mayele wa kotonga ndako na ye ozala esense te soki omoni likambo na papa solola na papa na loba no ntongo midi poko mwasi na mobali basololaka 2 heures du matin. Tout le monde dort, silence dans le monde. Nerf ekomi etanzi, osi oservir papa na nyonso. Obandi kosolola na papa. Soki likambo ezali solola na ye, soki ozobomba na motema, lelo obombi, lobi obombi, lobi kuna obombi ekoma bombe. Mokolo ekobomba nde ezalika. Ngambo na boti namemi yo neuf mois na libumu oyo ya buzoba oyo namemi yo neuf mois nayebi ke na kati na yo eza na makambo me na monoko na yo mayo oloba na yo eza te eza te yaba pourquoi pourquoi nalala makambo te mama merci na conseil opesi nga nde okontinue kaka kopianga mpo na mwana na mwasi naza na mobali kozala bien papa ye baleki ne basalaki nalobai na bango apres papa ye papa abimi na kanda akei natikali koloba e ya na bango aye nayebisi ya na bango asilikaki abengani nani ya na ye christian aleki ne mimi bayaka su te abengani bango je pense que matembele oyo nga na kolia yo moto olamba d'accord même 15 h 16 h tu rentres chez toi chérie. Je regarde le journal. Hein. Tu as su qu'on a nommé le Premier ministre? C'est un ami, c'est un ami. Tant qu'il y a que Maroc, nga na ke Yougoslavie. En mission de l'enseignement. Je ne peux pas l'appeler. Souka yebi naza na vie abenga. Eh papa, eh papa. Nani nalobi bango baye te te bamemaka te mazemi te. Baza na posa bankunga na wana. Eh, awa omoni wera omoni zibe te balobi so te te yo nde mema bango kumba bango babengi oyo mpona olimbisa nani papa oloba. Mama nde aya mwa moke boye bongo yo mpo oteya boye mpo ntango mosusu oza mona esika ya yo ayaka likambo te, tata mpe yo ayaka likambo te, likambo te. Nazoyeba te. Likambo te. Milele yo ayaka matata te. Ezali solo ya eloko akanza te. Ondire omoni ke eloko akanza azali awa siko yo otielaki mwa ayokaka mwa ayoko wana na ezoderanza kangi nasepelaka yango te. Mwana pe. Toyambi bapaya, bato yebi. Mwa miziki mpe esalaka bien, papa. Likambo te, yo tika miziki, tika miziki na yo. Oyebi mwana ye. Toyebi likambo te. Balingi bakokana. Ye nde botomonoka nde ye mokolo. Oyebi ngai ezosala nga bien kaka nini lisengo ya libusu nano tosali lokola ngai na ye okota ya libota mpo mwasi na ngai azali mongala, bino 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 ozali bangala, donc elakisi ki makambo oyo ezokendele ndenge yebi son père azali mwana. Toyibi makambo nyonso ndenge ezali, toyibi pa toyibi makambo ndenge babandi na ndenge bazokendele, toyibi oyo biso toyiri awa na mokusi ezali nini. Tozali bamokulu, bana basanganaki ndenge basanganaki wana, toyibi te bazalaki ndenge nini, bazalaki mwasi na mobali to ndenge nini. Loba makambo oyo toyeli awa. Yango nazokende bongo luka mbala. Bana basanganaki, bana basali boye, bana basali boye. Yo loba makambo oyo toye kosolola. Makambo oyo toye kosolola awa ezali mwana na biso akangisi biloko na ye ya libala mokolo ya posu, tokoya mpo atopesa ezali bongo te. Kombo ya nani? Nga kombo na ngai ezali Ngonga. Nga kombo na ngai Ngonga. Tata yango te. Kasi te. Makambo bato oyo mwana. Mwana pele tika nani. Kasi yango na tini te. Papa, omoni biso, biso mpe tosololaki, omoni aza mwana mwasi. Soki totalelaki kaka nzau na oyo me lelo oyo, tala basali bambula boni meta yokoya mwana ya moto olingi ye aze ngambe modele nzoto ya minata ezali nango, yo oye oyebisi nakangi yo pwe okenda na yo eloko moko te. Donc ndenge yo osali wana, c'est-à-dire batalaka ye te, bamonaka ye te. Mpo ya nini? Yo nde oya otema oli konti ye te. Nzambe ata miliki soki boye basali yango batina nini, bakomaka date d'expiration. Ndenge boye boye dato tobandaki kozela bino boya eleki, bosi boexpire. Nzau yo so expire, toboyi toya kolia miliki oyo si expira. Ebimi mopepe te. Tokoleka libumu. Ojwili njanja, ofungoli mpo okumbi likomba, ezala lokola ndenge tata asalaki ayete ngai na ye kokanga lopango to afande na ye. Oye kokanga lopango mona aza mona mbwate nte yo ti esani wana ngonga yo kolinga na butu oyo ofungola ye mpo yo moto okataki ye na kingo. Yango wana biso mpe ndenge azali boye, aza su ye moko te, akoma na moto na ye. Et puis moto wana aze pro, tuna mwana mare aze pro pro, ezali moto aze diaspora, aze diaspora, aze diaspora. Oyebi nazoyibi biloko bozoluka te. Mama, mama, olendemi wa olendeko ekami e mama, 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 olendeko ekami totembela baoyi te. Mona na yo ayaka bakokanga lopango mpe te, lelo afungola te. Mpo libala tomonakabala tomonaka mwana pele dila nanu omoni libala tomonaka lokola esprit babona azeli mokulu lelo oyo babani basali mbula boni basalaka bensanja mpe lelo oyo babani basali mariage bazala na États-Unis mpe mwana na yo awutisi ye libala eza ata bino bokende mpo makambo ya biso na bino mwana pele eza bongo te. Ezali bongo bongo naboya likambo yo oloba. Maswako benganga pepe masiko koma maswako namona yango nde ebimisa betise. Ebimisa betise ya kombo babotela yo. Benganga ye pepe mas, benganga pepe mas. Pepe mas. Pepe mars. Mars. Mas. Mars. Mas. Mars nde yo pepe mars. Ozobebisa ngai ye tani, ozobebisa kombo na ngai, longwa. Tika nano nayeli yo na décision komosekisa nga. Benganga pepe mas, ata oganga na yo meluba pepe mas. Mipesaki respect ya bopapa. Camarade na Roger Maveya. Papa Roger Butabuna. Non, Roger Maveya. Mobali ya mami. Ndoyi ya Roger Mutamuna, mobali ya mama mami. Camarade na ye, ndoyi na ye wana Roger. Papa Roger. Aza lokola yo te. Asali nini? Bavanda kimia na ndako na bango. Kasi yo, place ya botata na vie na yo naomona te. Eloko banda oyo banda komela eloko oyo moto ebebisi yo. 6 heures oza nango, 12 heures oza nango, buto oza nango, ntina mbeto ozolamuka kokata pongi mpo omela eloko. Pekisa bato basala yango ti. Eza mpasi. Eloko nyonso esalamaka ifo Nzambe nde apesa inspiration. Inspiration Nzambe apesi yo mpo omelaka yango, okreaka badésordre, okendaka na ndako ya mwana. Sikoyo basali yango kwani? Okendaka na ndako ya mwana bo basali yango mpo kasi yango ekomisi yo bongo. Bato mpe bamela yango bayaka lokwa yo ti omona bango nde balalaka na balabala te. Trouble mikolo nyonso na bandako na bango. Motu nyonso amelaka eloko oyo ndako na ezanga kimia, kaka ndenge yo ozangisi nga kimia. Ozokende kocreye désordre na ndako ya mwana na yo. Meme mwana ya mwasi wana bokilo wana ozobanga ye ata te. Papa nani? Kombo ozoloba nazokende créer désordre na ndako ya nani? Ya Nikiko te. Ya Pierrot. Pierrot nde, faut bien préciser. Ya Pierrot na Niki na ndako na bango ti. Pierrot kilo na wana ozobanga ye ata. Pierrot, Pierrot kele mwana ya munu. Naza na droit, à chaque temps j'ai besoin de quelque chose, je dois partir chez Pierrot. Non, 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 non. Je dois prendre quelque chose. Non, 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 non. Mwasi na ye fo asantaka ke toza bacamarade, toa baparent te. Bongo mwasi na ye wana azangi baparent? Kasi baparent na ya mwasi wana tokutanaka ne kuna, omona ndenge apesaka ndako wana respect. Baza cour te. Oyebi moto lokola yo okokaki koyoka soni otema te mbila waya tosala soni otimi mpo lobananga na oto andeko. Nsokelana ontepeliti nsokelana. Mbongo mwana mobali oyo yayaka nango mpona kokanga lopango ya libala te, yo libala ngai ya libala. Ofungolelanga miso te mpo ata nazali mpa na yo miso nafungola. Ngai na yo mpe tokosala te mama, yo kende na ngai likolo, ngai na yo. Kanga miso te, nga balobaka na ngai malembe malembe, okoloba na ngai nakoyoka po ntango mobali no akoloba awa nakolanda ye malembe malembe. Tata longo nalobi bo mikolo ewumela to mikolo ewumela te, soki bomonaki te mwana na bino akoma bilei oyo lokotekelaka bato otindi biso. Pare soki bukumi wana ngai nano nakumi te, nazali nano ya ofanda. Alobi boye mwana na bango lokola aza ndumba molasi, esi bazwi soki diaspora babalisi ye na diaspora oyo ya biso libala eza lisusu. Aminata ye azuluba te, Aminata uyiri ye toya kobala yo. Wana me bango nazobangaka bango. Tolobi boye, ntango tozelaka bino boya na bompolo nyonso na botokembelaka bino, boya te. Bokanisa te lokola tokoya na date ya inspiration. Nga nabangaka te, tata banda wana. Kumba bango. Bakozongisa explique bango. Oyo yaka nango ya kanga lopango, bokitisa. $20 otiaka bato bafuta transport, yango nde baye kozwa lelo. Louis, ngai nano nalubi te, ngai nano nalubi te. Esika mpe mama na yo atango boye na likambo nini? Biso tozali na kosana. Yo obalaki nde moto awa. Te opesaki nde mbongo ya masanga na te. Otobala ye. Bongo ya tobala kani. Adio ya bati boye na moto akosi te. Tala ngai lelo soki olembi na elongi okiti na makolo mpo okoluka otala ngai. Tala ngai malamu, mama. Mwasi aza abetala bilongi, ebetala mwasi aza abetala wana. Yango omoni ozo avasaka te na mosala musique, musicien musicien akosolola te na bato loka banza oyo akomi wenge. Yo na mwasi na yo mpenza loza tracteur lozwa ekota. Nzambe yo mpe. Mbongo oyo Kaka awa, papa, kaka awa. Namukusi bulubini, namukusi tolobi boye, ntango oyo biso tozelaka bino boya kozala oyo na biso mwana oyaka te, boumeli ndenge boye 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 na overstay mikolo. Mwana molaso, mwana mobali akobatela ye, akolengela ye, akoluka nzoto. Eloko boteki mwana wana mpo mwana Azaotinga ye azalabana biso. Mobali akosimba, mobali akosimba, mobali akokamola ngai te, mobali akosimba te. Komeka te. Nakoya kotanga Aminata, nakoya kotanga ngai nalingaka bongo te. Mobali oyo bozotutelaka biso nzau azali mobali elamba ya kiti asali nango, azanga ye nango. Ndundu okotala ndundu te, yo oboti ndundu, yo oboti ndundu. Kotala mpe oboti na Minata mwana moko akokoma kwa mama nao po tala likolo ya Minata moko. Wana obésité, mwasi wana obésité, loko bobapesa waminata mwasi, mwasi ya ndumba oyo akoluka na miso ya baboti. Mama, toyokana. Toyaki awa parce que nga fale napesa biloko lokwa bango baboyi biloko ya libala. Ozalaka likukuma te, loba bien. Reste na yo oyo opesa. Akokaki mpe na yo te. Bazokotelaka bino basi, yo nzoto mike, okeloka mwasi ta lokolo. Nzinu mkie lubini yokani, nzinu mkie ezali bukono ndenge azali na bukono. Ata ntango nga mpenza nazalaka amulese, ata ntango nazala kolinga mibali, mobali lokola alowi na te ya alowi loko mobali lokola azala nalinga te. Okotala oyo. Okotala naza na mposa nayoka. Toyoka yango. Tata. Tokotilize yango. Lubango mingi soki kaka ezali kaka eloko ya tina te. Naokenda nga me papa Loi, mama, naloba liloba moko, nakokenda ngo na motema. Kutu mibale eloba na yo. Na miso bapapa, na miso bapapa, yo moko olobaki nzao oyo nyonso bango baloba eza point de vue na yo te. Oye makambo wana tosolola. Londo akolelaki nga okotolelaki. Nani? Seka seka. Louis oyo nga na oluyi yo omoni oyo tozalaka obinga yango okanga lupangu, biso tokangi lupangu, yo okenda kokanga ye na kisi, ofungoli lupangu. Kesi ya katolike. Kala na Aminata, mobali ya poto, bomoni kama opesi mwana na ye boyebi te, asolanga baparent. Aza mwana me aza camarade te. Kikulu te, kikulu oyo ya bakwiti, oyo ya bazododo ozomela, ya bawiski. Kikulu nini okolakisa ngai ya buzoba ozoki esala na ndako ya mwana? Donc changer caractère no. Oza na idée nini? Naza na idée, changer caractère. Oza nango kotika kocréer makelele chaque jour kuna na ndako ya mwana. Boni boyeko katuka katuka, continue. Continue Oya yango. kopekisa nga nakende pa mwana na nga po yo nani? Napekisi yo kende kuna te. Ah, katuka. Soki okei ezala lokola papa responsable. Oyo Eh, omipesi respect nasi na nalinga nzoto na mwasi ya yo. Pierrot. Ozosalaka babétise kuna kutu eleki kolinga Quelle mwasi ya- bêtise? mwasi ya Quelle bêtise? Kaka ozosala kuna oyebi. Sia. Sia, tala manete. Talima oyo. Mwasi ya monene monene oma obaye yo. Obaye nga kende kozwa te. Yango wana okoma osalaka rendez-vous na mwana na yo ya mobali Pierrot, okutanaka ye na basi. Ozwi Mimi, ozoki etambwise na bamakangu na yo. Ovanda na ndako. Nini ya Oma bolole. Mimi, nga okofanda kimia te na ndako. Papa, vas-y, va te faire Ah. ailleurs. Na kimia na ndako oyo ezalaka te mpo ya nini? Yo, banda obotama nozwa ata mbata te, eh, Mimi. Mokolo kozwa mbata oyo kolapa ngai. Mama, Ozoyoka? omoni papa ndenge aza na pepe mas esunga. Pepe, kende na pepe Kende mas. okende me nosola na yo. Osola na nani? Mama, omwana. Osola na nani? Kebaka Mimi. Mama, porte mosu nazwi Sala mokanda boye. oya ne ndeni. Moni. Okoya na ye ndenge nini papa na akoyokisa yo soni. Yaka ya. Ndenge azoki esala epai ya Pierrot, akosala yango mpe epai na yo. Okende epai ya boss Carlos Osvaldo. Boss Ya mama Carlos Deno Osvaldo. Kamba. Ya Deno Kamba. Ye aza ndeko ya Aimé Ichindela, mobali ya Jenny Bashenga. Nga kwenda kuna loba na bango papa asenge babouteille oyo mibale. Nakende apa Wa, kende. Oui, na Kokende profite koyebisa pe. mama Jenny wana makambo Te, ya naoyebisa te, lotoko mama. te. Yebisa Moni. nde azosenga mbongo. Apesa nde mbongo to ya kolia. Mama. Oke pesa ya somba lisusu lotoko. Nde naza na ozwa mobali me naotala famille. Famille nini oyela mobali bobongisa courtoisie. Courtoisie amoureuse fo ezalaka. Kotia nga na kati te. Mama, oyo Yo, agressé Pepe Masco. papa na bino dose bobongisa nga te. Ya Pierrot te. Ye mama Pierrot asala. Nga mokopera na ye. Boma na ye ngai. Adedwane, adedwane alaki kaka. Bo lokola eza nzela na bino bomeka kovanda bobongisa. Omoni Mama, conseil aza lokola ozopesa. Mireille Mundi na Washington. Mireille Mundi asimbi libota. Bana ta baosala mbilinga mi afanti bon. Mama ondie milimo yo bengana na église ezonga epa na biso. Ambo? Osolo nani? Non, te naota na banque na ngai soki batindeli ngai message. Ofale bavirele nga mbongo moko boye. Obike lobi na butu na solola na Fally Bongongo. Fally Bongongo. Eh, na France, abi na nga ngebi mpona biloko nanga biso te mobali na nga oya ndenge oya baoyela ba biso kauka wana. Fally Bongongo. Eh, ye mpe aza Paris te. Oui, tozalaki na ye dernièrement na tokutana ye na Château Rouge. Hein. Ouais. Bo na ye biso komo tolingana na bi. Eh, petit na nga kutana na boli tout wapi nga bi eh bongo na ngaki banquier. Omoni Succès ngo moyen te. Omoni Aminata, ngai nde naya Kinshasa nde nayaka yaka trop na Kin. Nayaka vraiment na bit ko naluka mpenza mwasi nini oyo nga nakozala na ye, mwasi nini oyo nakozala nga naza na poto naobeta kayu koto na Kin na confie mwa ba affaire na nga agéraka. Et Dieu merci na yo kutana na Aminata. Posa na meza que Aminata ovanda na Kin te. Tu vois? Moni bataille na yo oyo ba beauté na yo oyo so evandi trop na Kin mabe. Ozomona. Donc posa na meza pe na Aminata toza na foyer, tosala foyer na poto. Pour vivre na biso na poto. Tu vois, poto bato balobaka ke poto poto poto. Oui, poto mpe eza na ba réalité na yango, eza mpe na bato ebele mosusu na poto mpe bakembaka na bango. Mais so okomi kaka mikili ocomprendre oyo naza. C'est bon chéri, aza na problème te. Ah, na problème Te, te. nga mpenza mposa na nga eza ke na bana Aminata, na pesa Aminata valeur. Osala bien soki osala valeur. Omoni, aide akumisaka makasi. Aide Non, akumisaka. Eldia, Eldia ayebi. Eldia ayebi, Eldia aza moto moko tokoli na bango, biso ozalaki baya na bango ya quartier. Mais lelo soki moto amoni nga neti na Eldia totambola na nzela okatanere mwasi na nga. Mais ok, c'est faux. Nazwaka Eldia lokola petite sœur na nga, donc aza petite sœur ya quartier. Donc tokoli na bango, nayebi ye. Yango nazalaka soki na Ndenge nasimuka nazoya. mpona jour wana. Sepesi nga makasi. Ya solo. Eh. Lelo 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 bisi te. Eh. Bongo aza na problème. Aza na problème. Nalingaka kaka mpona bongo. Omoni ntango Prêt, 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 prêt. Ntango tozalaka na poto, tozalaka tout le temps caillou, tout le temps caillou, Ouais, ozonga eh. na ndako fatigué. Ntango toyaka na Kin awa, nazotravailleoyekosamosusu te. Aminata, nga na obala yo, nga vraiment na obala yo, ozala mpena mama bana nga. Merci chéri. Tozokozwa na chambre te awa. Na chambre ese bato babongisi chambre. Ata bamosembo, nga nayebi obongisa chambre te. Yango nde esenga mpo obongisa chambre. Bato obongisa obana oza na chambre o malili ya mama ye fraîcheur wapi? Toke kasi mibale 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 mibale. Mama ye bakendaka trompe jamais. Chérie, te. En fait, songa mpena na ye awa su lelo ekamuso te. Awa ndeko nanga mobali, nabengaka kabof, malgré baréalité nde ezoleka na famille, bien koya musicien, mais namona okomprena makambo bien, oza compréhensive par rapport ya bandeko mosusu na famille. Mama mobali, oyo ezokomela nga lelo ekoki mpe ozala yo. Vie eza molai, mon frère. So na ye lelo eza parce que oyebi parcours tosali na Aminata. Baparent bakoloba, baza baparent na biso to bajeune, avenir eza molai. Nzela wana eske Aminata olanda wana, estce assurance eza? Toyebi te. Ta mosu envie, mais nga na souffrant na Aminata, na riska meme nga na baparent nanga toyina na aliko Aminata na famille nanga, moto nyonso ayebi epe alingaka ye. Nazalaki humilie makasi komonaki na ye boye na baparent babengani et tout, mais lokola baparent peut-être nde ezalaki de part et d'autre, mwa baaffrontement nde ezalaki bien te. Ntango na ye naluka terre d'attente, so na ye vraiment eza po meka mpe kosolola nanu ata na ye moko Aminata, ame kozongisa motema nsima. Biloko bosenganga, nasala effort na bunda, nasala nyonso bosenganga na farti na nango nde naloba nobo biloko nyonso eza. Moi, je peux rien faire. Bolingo boyakaka mosusu nayaka boye, akweli bino apepa la police ayakanga bino. Non, moi, conseil nakopesa yo en tant qu'un homme, naomitia na place na yo, je crois tu dois laisser tomber. Donc la vie ne s'arrête pas là. Situation degré ekomeli baparent nango bayaki jour wana, bamama bazalaki wana, bapapa, yo moko omoi ndenge elekelaki. Et moi, je ne peux rien faire. Donc tu es un homme, moi mobali, Aminata asukisi basi te. Mpona kolinga te yo nyokama oti oloba eloko moko ya te capital te ekozongela mpe nga, mais bapapa bazoyeba yango te. Ozotonga boye famille na yo, fanda oyo ozotonga boye famille na yo, ingrat, ingrat. Yo osala succès te. Beau-frère, ozomona nga na biso, tika na yo kaka. Yo nde soki okufi, yo lekeli chakula nani? Baliwa ya balutumba ekosa yo te. Bango lelo ndenge wana te, oyebani te, oza na succès te, oza rien, musicien nsima ndako. Yo soki okufa lelo, bakikoso nde esangana puta yembaka na kikoso akei ye loba bongo. Yo nayako lelo, yo ofandi na imposteur oyo obanda kotonga famille na yo. Ale ndol ndol. Mon frère, tika na yo kaka, ozo comprendre. Donc otalaka nde papa asiliki mpo na osola na yo. Donc naboyi Zanga courage. Zanga courage. Mwana mobali mobali asokolaka, azozwa 2 heures du temps. Mosikana ya fwati, yo nzembo nini malonga yo komposa? Papa, ebele papa, nzembo eza. Oyo otiaka mosaba na liso ai botakola sta miso te. Oyo otiaka mosaba na liso boye na baparent na yo, na explike bino, j'ai été clair non? Baninga bazala kutu ko obundisa mbanda moko ebike yo mwana yolo, mwana matete, mwana sakavubu. Mwana Kasavu. Papa Louis. Studio. Studio. Blaise ingénieur. Blaise Bula. Azo colise te. Nga Dominguez. Nga tata. Colise nga. Colise nga. Yebisa bango basianse. Bayo na pesi na nayembi organ. Ebonga mbanda oyo ozobunda na ye. Aza ata mbanda mo local. Pro! Diaspora! Ton chéri, dans le sens que naevitaka voiture eya esika navandi. Pourquoi? Parce que naza renommé, tu vois. À chaque temps tu laisses une voiture comme ça, un véhicule, nyonso ayebi kaka piro avandi wana, tu vois. Normal, ata bayebi ke piro afandi na mwasi na yo. Eza normal, mais pour éviter de bêtises, tu vois. Naza motu moko, comme je t'ai dit ici, obi esika natie voiture, hein? Eza parcelle ya inconnu te. C'est une sœur à moi, en fait. C'est une sœur à moi, une petite sœur. Perlin au sonke. Oka komba au sonke. Aza komona motu moko nayebi, mais en fait, c'est aza motu aza la confiance, ayebi question natie voiture wana. Ouais, protège ça. Tiens, ma petite frère ne batalaka wana. Tu es trop bête, toi. Tu vois? Choice. Yo, manga, je te jure. Regarde, je sais même pas. J'ai envie de. Libisa madame Abedi, hein, chérie. Où ça, Kimanda? C'est vrai. Oui, je te jure. Je reste avec toi, tout passer bâton là. Mais prenez nous le bien, on va être comme ça, on va la mettre, maman, c'est comment prendre ensemble, c'est tout. Bonne idée. Qu'est-ce qu'on va faire après ici, chérie? Qu'est-ce que tu vas faire? Ok, ensemble. Non, toi, tu vas me tuer, toi. Je te jure. Chérie, non, comprendre qu'il est vraiment bolingo solo. On n'a pas été comme ça pour ça et tout. Donc, je suis pas marié. Toi, comme tu connais mon histoire, hein. Je suis pas marié. C'est normal que Nazana Montumoko, en fait. Azana, la voix, Azana. Oui, quand on a Mais je refuse en fait décision un peu que dans mon ban et tout. Faut décision. Oui, j'ai une décision moi, mais non, c'est l'endettant. Pourquoi la laine d'éviter la l'autre saison finira Kingo? Nathalie Boyer. Nous trouvons, moi c'est dans la. Excuse-moi, moi c'est dans la chambre finira Kingo, pourquoi? Parce que Oui, non, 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 non. Avant comme ça, solo chérie. Non, non, non. Oui. Donc on doit régler cette affaire. Oui, je comprends. C'est ça que je dis. Dans la vie, il faut être intelligente. Hein. Bien, non? Il faut être sage aussi. Ah chérie, ah, oui, c'est comme ça. C'est comme ça, c'est comme ça. On en sait. Nous sommes retournés la guerre. On fait des blagues d'une manière pour éviter de. Combien déjà? Non, on a un sens. On doit quitter ici, on doit quitter. Pourquoi tu prends ça? Tu prends à tout moment et tout. Mon il a changé. Hein. Mais on changeait finalement. Mon il a changé. Hein. Non, parce que. En fait, Oh, il y a un handicap. Yo, yo, ils sont les acquis même à pas de foot. Non, on peut d'équipe notée. Donc, il y a sanga belende. Sanga belende, ça pour frotter Real. Et puis Real, nini. Oh, Ronaldo, c'est la carte. Donc, on s'en bête là, nous, on s'en bête là, Barça. Na bato na kati ba tandokio. Eh, c'est beaucoup de belles naissances. C'est beaucoup bête là ba. Na ba dragon. Barça, Liverpool. Eloko moko etikali nakwea awa mpena nasali crise bokomprendre susi na yango. Facile. Papa na umeli na minata. Facile. Na souffri na minata. Yo souffri yo moto boteki kaka. Po frère olela te oza mwa mobali. Eza makambo yake elekaka nango. Bino te na église ba ba ya bio te pe pa ko no kende. 6 mois na bundi papa. Na kokisi biloko senga nga na ye 7 mois. 7 mois. Naomona mutu moni oyo ozosala nga papa wana bana Akobala un jour. Akobala un jour. Biloko bino bosala nga. Motema na nga eza kozoka papa. Naye te. Ah, oh, oh. Omesana na bajeune na yo. Oyo ezalaka monene, banene nzambo libeko. Oh, ezalaka te boboyanga avant bozali nga nasisa nabenga mwana ya pese akota oyo yo mata yo leka 50 yo. Est ce que oyebike biloko na nga na libala ezotolela nga na ndako papa? Luka moto mosusu te. Siko nasala commerce naza biloko nanoteka. Ozalaka te apala na église et puis oza ingrat na église nde batongaka bino ozi na kati église bafille bazali baye koluka nzambe obali bango te yo ta nzokandepona basi bazalaka na ye mpo nakanga lopango boboyaka te mpo na nini mokolo ya mariage napesa bino libala bobalukeli nga ani ya nzambe papa ese mpona bakati ya sika namoni te yebisa bango ke amoni atuka papa bokilo mpe amoni keti yango ya sika oketso yango nde mpenza moto ezobunda. Bosala no kaka Aminata. Kanga mbani nga osomoni keti te nalakisi marchandise contour ozwa yango lobi namona na makolo naobanga te. Yaza beau frère na nga. Ex beau frère baminata sanza niveau akoma na Liverpool. Sara ata soki bopesi ya mobala poto na nzambe nasambelaka te. Okofunda makambo epa nzambe yaya eza makambo ya mosoni. Ntango yo olandaki, ntango yo olandaki ya minata mpo na bassin, otunaki nzambe si moka wana eza nzoto esali bassin kotisa nzambe makambo etali eloba wana. Et puis yoka mosinga mosika ezalaka na charisme, yo charisme te mpo moni kaka kati ya sika komotandele famille badefonisa famille omoni omoni nakutaki yo ti. Oyo eza makambo ya sika, eza soni ya libota. Yo ozokende olongwa ya joli. Eza so te, nakolongwa kaka. Kaka ndenge olongwa wana, soki okende okesi moko bisimba kisilekisa tata ba papa yanga bololo. Enga kisi na nga eza masiya Jésus Christ de Nazareth, bamasa na nga bamigranisa na. Yango ozali na palais, yango ozali nde na palais, oza misi ninu ya keto, oza misi ya gato. Yo okende mosika te, osukaka yo kikoso kaka nde moto eyebi yo. Kikoso eza na somo na yo. Oza fier na modele na nini? Kala te oza fier apprendre na yo. Kala te, kala te, vous allez comprendre très bientôt. Okotaki nga français. Très bientôt. Mama kende wapi? Yango naomona ye te, banda na ekila naomona mama te. Ata mosusu bozalaka oswanisi mama amoni. Bosani guitare. Ah, nakende na nga ata répétition. Merci papa mpona rappel, merci. Répétition ezalaka kikoso ekomi wapi? Koyembaka bavoix lokola mzao mwana pre jour mosusu nakomelisa eloko na pongi. C'est ça que je dis. Non, ok. Non, ok, non, Joyce, Joyce. Tosisa bière na ngo ape nasisa jus na nga comme ça todéplace. Mais là malembe mpo naza poso langwa te, nana poso langwa te mpona. Les affaires sont des affaires. Les affaires sont des affaires. On peut tout faire, mais il suffit conscience. Et en fait, dans sens ni. Osola nanga boye ndeni? Depuis quand? Depuis quand comment osola nanga boye? Non, non, Joyce, non, c'est pas toi. C'est pas toi. Tu dois comprendre une chose. On a travaillé trop pendant la journée. On a. Avant obimisa makambo oyo ozoloba nanga nini ke okomi na posa tobima no tokoma esika moko, mais sikoyo okomi yo moko akomi ka paniqué, c'est quoi ça? Non, peut éviter pourquoi comme Elinga, mais je t'aime. Je t'aime. Et peut-être façon, on a concevoir amour. Voilà. On va aller, on va rester même un mois, on reste ensemble. Ok, c'est bon, d'accord, on a le Lelo? Oui. On y va. Mais toi, Mais sois à l'aise, non? Mais toi, tu es Si ça qui est bien, on a yo, quand tu es bien côté, si ça bien, on a yo, on va pas s'agir, on a tout qui est. So, dans les voitures, les à côté, hein? Mais toi, tu es boyé. Tu vas conduire pas ça, tu as la voiture, elle est non boyé. C'est bon. Makambo osalanga na comprendre yango te. Ok, c'est bon, zelanga kana sisa nanga fanda ozelanga na sisa fanda ozelanga na sisa jus kokomi boye nini Pierrot? Opesanga kanda, opesanga sikoyo kanda. Sisa bière na yo solo baboye, mais ozomona silisa bière na yo Pierrot, sisa bière. Non, non, chéri. Yo mpona 7 heures, mais 18 heures omoni yango te ndenge esukela motu. Yo mpona ezaka, mais nde esukela motu oyebi te, oyebi no te ndenge esukela motu, oyebi te ndenge esukela motu na sens que likambo. C'est bon, chéri, chéri, même ozanga. Otala bière nde ekitela. Oyo omela bouchon. Omeli mokuwa oyo to nini yango? Naotabeka bière na bouchon na moto mpona okende boye nde te nakenda boye etikali boye tokende boye tokende yo kende nga liboso wana na te je t'aime bébé je t'aime elongi epekisa nga ata nani. Donc, je renforce encore, s'il te plaît. Ça va bien. Naboyi. Naboyi. Osali nga baja busoba. Te nazotandi bien. Tina tina naotala bien. Ok, c'est bon chérie, dis-moi d'abord la vérité. Maintenant, donc, ça se connaît, il faut la... Je vais te donner 200 dollars. 200 dollars. Bon, ok. Combien ça? Combien? Kasi montant oyo tonokuta no awa 500, mais nabe soki na sens nini, il faut comprendre, non chéri? Chaque jour nabe soki ezaka 3 jours, mais 5, 5 chaque jour, 7 jours, semaine. Eza nini? Eza nini? Okozanga mbongo, eza eloko te. 5 eza eloko te. 5 eza kwa 100 francs. Tuzo comprendre te. Vraiment, olambeli naosali nyonso tolingi, naosali nyonso tozosenga. Joyce, je t'aime. Joyce, je t'aime, je t'aime. Oza na problème sérieux. Soki otala tala kuna nini? Bien. Évidemment, ndele na kitoko mokoli. Pardon, nga fena nazalaka zemi. Mpona yebi yo, nazalaki absente na mama nzoto ata 5 yo oyebi te. 5 asa mobali. Mambo, pardon, moto bongo pa moto akufi. Ezali mosu ya zemi. Nde naomona séjour babu. Tokosa na ngai eza abotata mapasa. Salanga mpe na mwana mwasi. Omoninga okomama mare mbama apres 2 jours oye sikoyo na libala mariage boye. Baobengo sanji lekombo, bapesa okombo. Yo bapeti na azala mpe pembe. Yo bapeti o ife tobengani. La show. Perdu. Yaya. Comme ça, niveau azemi na obi oyebi bapeti akimi mpena bakamwisa ngai basa peti aki bakambo so tozangi nde maîtrise te koyaya bongo ata yo moko peti aye apanzani nasani. Okoki peti oteki no système asadate dg mwa chasse mwa banini bayo bina peti. Ah, nalukaki yango boye place ezalaki te ntango namoni kaka don. Bosana keno yo wana bana ta makambo yo soki omosani olingi oyebisa eke na na mwasi na bana. Nga na oyebisa ete tozosola mani ntange masa na nga perdre operdre obosa eloko yango. Yo nde moto ongo perdre omoni ka ndo bando obeta deya lisolo boye ke naza na mwasi na bana na poto ti omona mpe yo panzani. Wana eza masolo ya biso. Nga mo nde naza boye, naza conscient ke nayebi ke na mikili natiki momi na balifanto misato. Mais bolobota te, yo oyaki akota évolution na bachantier na yo ndenge ezo évolue ti otya mloba kasi okamwisa nyonso. Te, bapeti kini nde bali kopanzana bato ya poto. Masa ye bapeti kini te ya kodinda mwa te ovi mal à l'aise omene ovi direct. Wamona yolo nga na maître. Washo bapeti bapeti yolo bapeti na mabe.